toza ko sengi pana gouvernement abenga contrôle na ba église nyoso oyeza na Congo toye baba vraie église na ba faux église bon mokileza ko sikwa mate po bazwa ba gouvernement mais bazana évangélisation te lokola mobali azangi mwasi na libala bana bakomi ko telengana asa kola kitawala alongola ba église oyezali ko yiba mboka na biso. Mais pourquoi kaka ekafela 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 boyebisa biso tina nini ya ekafela tukoyebisa bino tina ya ekafela pona koyeba ke esika bakoko na biso basopaki makela po mokili esikwa makande na makela telisa biso na un peu wana différence za nini na ndenge na bino ya Mobutu na Lumumba po tumoni ko Mobutu kutakoma ke mokonza mboka Lumumba suka premier ministre mais bino botele melaka kaka bolobela mingi likambo ya Lumumba. Mais ah lobby que Mobutu ataki mwana bitinda zone di mabitinda mais ndenge nini koma ki Lumumba ofungola biso isika wana. Oui merci les journalistes motuna na ezay malamu soki toza kolobela Lumumba po Lumumba za ere national lokwa sopaki makila ndenge makona ba papa na biso yango biso totombola ka epo ye asopaki makila lolenge makona ba papa na biso lokola pe Mobutu asopaki makila te ye azwaki pouvoir Lumumba nda asopaki makila yango tokumisaka Lumumba pe toyemba kaye na banzembo ye azali ere national. Bible ezali témoin po tango tokosamba likambo wana bakoti atembe po likambo soki ezangi témoin ekozana tina te yango Bible ezali lokola témoin soki bati atembe tolobi soki tembe tangao soki batali likambo wana bandimi ya solo ezaki ya solo tubokosite a partir ya Bible soki tolobaka na monoko balingai bati atembe mwana ya Befali tamso zaka na Kinshasa to zaka na États-Unis azoko boya koyena Befale, ici qu'à Bakoko naïm, azo kende ko préfère, azo préférer à foutre à Biya kende na Jérusalem, à kende ko visiter tombeau ya Yesu. Position wana na Bakoko na biso na kita wala boza komo na ngondenge ni. Tope yanoni Bakoko pesa na mwana wana. Merci monsieur le journaliste, likambonyo sezali na tango na tango na yango. Tombeau ya Jésus-Christ ese elongba kuna na poto. Iloba ya Nzambe elongba pa na libota na Isale. Soko tangi na mokana na Ezekiel chapitre 9 verset 3, bokoni na Nzambe tika Isale. Tango babomi mwana na Nzambe Nzambe yokeli bango kanda abotali bango bokonde na Nzambe apesi na mposo mwindo nilo ba Nzambe komi awa batika kokende Israele baya kotala ka Befala awa na mboka ekafela ndesika mwana na Nzambe abotami sima ya nzungu ebanga na ngoko sika te bande ko balandi mbote mokili mobimba bisika wapi bozwami esengo zako makasi ko eba ke bozala ka toujours wana pona kolanda to pe ba investigation tout ça la ka pona hotel Sabino o ezali lisolo na biso na ndenge ya bosolo. Alors, ils n'ont pas si makasi ya komona que chasseur à côté na kati ya Zamba, ye mwa kei abomi lion to pa bomi nyama, amemi na Zamba, to pa amemi na kati ya libota, aye kobetela bango lisolo ndenga kangaki nyama. Akolobaka kaka ngai nazali makasi, nga moto na cheki motambo, nga ndemo to na bomaki, nga ndena beta kie. Mais est-ce que to tuna rapé motuna na nyama pa yebisa biso? Est-ce que c'est à solo chasseur wana muta bomaki? Peut-être pe zaki moto mosusu. Tam mosusu ye mwa pa me kufela ki. Si na nini toye esika oyo wapi batu basundola bango pona nini bango bazanga na bango ya makoki bazanga ba jeep bazanga ba veste ya malonga baiba na bango koloba balango nyoso te ya mokili batu bamona ki ke bango bazali bato pamba mais zoba pe er moko pa zalaka moto mayele tozo ko bozo mona biso awa tozali ne kafela bozo mona na sima na ngai eta ya bandako ndenge wapi ezwami ezali esika bakoko ya ngai bakoko ya yo ba oyo bazalaki ba plus robuste tope ba oyo ba telemelaki mondele makasi bazala ko mema bango na oyo esika lelo ekoma esika ba misusu ba joa ba tonga mpe mo banda kuna mémoire ya ba oyo bazaki ba o ba bundaki bitumba toye kokuta na bandeko ce petit groupe là tope to kolo ba bongo boza ko mona oyo esika mpe ba sanganaka bandza ba nani bandeko ba kitawaliste toye ko solola na bango pe toye ko yeba oyo ezali lisolo ya solo solo bakoko na biso oya makasi oya nguya bakangaka na bangone sika oyo pona nini le 30 juin to l'accès qui bino un peu babilili ndembe ngombe mekaye un peu koloba mais lelo to kotuna bango siko ba mituna boyebi ke o parleur e bomba na ngote ata oyi batama na sama ito kotuna to kaka sonite o parleur ki tine kafe la mboka mobimbe ningani parce que après Lumumba oya zaka journaliste ayaka kotuna ba mituna koluka ba prisonnier soki bazaka kovanda ndenge nini. Lelo tundimi nzala tundimi pasi minyoko nyoso tokute nango na nzela tundimi sacrifice po esika bato bakokokoma te biso toye kokoma tokomi ndenge moko na bango tofandi na mabele tobaluki na mabele pasi na bango eza pasi na biso po toye bayo ezali vérité.
bomo na ndenge nini toyeko kutana na bango bango yeyo kila oyetangaka na oyesika na bato nyonso baibi même pas basango makamuzo kolekana na Kinshasa to pezo kolekana ba province mususu soki tozolo bakaka passe ezali na est ebongo oyo bozaka komona awa na 21e siècle na bandela ngo combien de fois ta téléphone ezate ata tv awo ezate mais to komi bisika o wapi basundola ba oyo bandeko to koyeba vérité ya likambo ezalaka wapi nga na bantaki que ba ordonnance to pe libération ba lettre oyo mondele roi belge après ça rapporte tous à la libre ils allaient en bateau balader à Bakazaka bateau balobara français mais au Kamwa ils en bateau balobara lingala après ça en bateau colonango biso bah ils bossent côté la biso na binomoro bofandi parce que bosali bahindo tu es au na bande quoi on te retient la lettre na bango topé mokanda roi belge atikara parce que bah plus robuste bah plus dangereux bah quoi qu'on a biso ya makasi bah ils na prison oyo lelo boza ko sepela boza ko loba boza ko lia malamu boza ko sepela nyoso boza ko sepela nango me banani babondaka pona yango ezamu tuna o parleur retourné te ko kutena bato yango te ko tanga ba ordonnance soki ezali te ko tanga ba lettre ba mikanda pe te royeba lisolo nyoso pe te ko talisa yango bino na yebisa ki bino ne bandele mondele yende moto amemaki nyama na kati ya zamba to pe na kati ya libota abeti tolo ke yende moto abomaki nyama wana me to yesko ko tuna nyama. Est-ce que moto wana nde ya bomaki yo ya solo toye bali solo ezalaki ndenge nini tozana bango awa mbote bandeko mbote awa na ekoli ki balobaka merci libota merci libota merci voilà au parleur mokil mobimba eza pour la première fois je pense que papa Lumumba tope koko na biso Lumumba tam susu mayo ba solo laka na katimini na bakoko na biso tellement bazaki na pasi bazalaka tena liberté d'expression ndenge tozolo balelo bazoka tam susu temps ya ko filmer te mais c'est pour la première fois lelo mokili mobimbe ko yoka voye café là après plus de 70 ans si je peux plus de 70 ans même tope bambula même ebele makila ya bato ekufa etanga montalo belaka bango te mais e gangi c'est à dire que makila ngo ezali makasi boma na oni ya moto ko loba na yo te mais soko bomi mutu ata makila na ya ata moko e ko ganga tozana bango awa merci libota lisusu merci. Est-ce que tokoki kokine na bino elongo bomema bakonzi tout le monde bazola na bino bisika bipayi tokine na café l'ensemble tozo ali solo ya solo solo est-ce que bolimbi yango to bondimi yango te tondimi yango alors tozo kende na bango nyoso nzela nzela toyeba bako kamwa ba étoile kiteke sika oyo tokoyeba ezali ya solo to ya solo te tokoyeba masolo wana nyoso toke na bango elongo po to kitoko kampe ko apprendre to réécrire encore l'histoire tokende tokenda tokenda tokota mbo nandambe tokenda tokenda tokota mbo la tokenda tokenda tokota mbo nandambe tokota mbo. Voilà, alors, tous les responsables, Nzela Nzela, tous les autres continuent toujours, mais tout le monde na courbi on a biso awa papa na biso mbote na yo mbote ozali moko na ba représentant désigné pour koloba kombo na yo nani kombo na ngai pasteur Congo Bernard pasteur Congo Bernard mwana ipepe Bernard mwana ipepe Bernard kombo na zolo beloko moko na kati ya azaki parmi ba 35 toté azalaki parmi 35 azaki parmi ba 35 wana oui. O bazaki na kati ya prison o bazaki na prison voilà o esika ezali nini to moni pe botie payotsi boye puto moni sa pevide oko yebisa biso ezayi eloko nini lekana ke sika oyo avant prison ah esika ezalaki signe ya monjoto pa tango lilo bango yaki kotele mena ikafera ayo esika ya monjoto ezalaki monjoto eh donc o bande komsuba yebite étoile étoile esika étoile ezalaki
Étoiles, il faut analyser les colots. Comment qui a rendu une? Les alaki signe, gaba la kisa qui qui noie, c'est quand ils le balancent baby mac. Étoiles, y a qui kita qui a? Eh, kita qui a? Ce qu'on bat en bois, kabosa qui au monde rendu une. Tous les hommes ont que leur monde ils ont pela. Eh, tous les hommes bat pas. Telle misère que tout le monde a qui leur monde ils ont pela. Les alaki nda qu'on bat telle misère que on a signé étoiles. Si nous on est colobanini, même à tena bamikanda, bah koko bah la kaka bino yango, tout rendu une. Tant bon monaki signe, on a message une pesa qui bino. Quand tu as dit que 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 tu par rapport na tu as dit que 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 ça va. Toko ba nzela na biso toki ne café là. Ah oui, c'est cali siko ya Afrique zo aki ala tita yango. Monjo to etelemia soki e café là yebani te mo kilimo meko yebana te. Na yango awe zali sika monjo to etelema. Donc type to ye awa mulimo pe kambi biso. Toko manone o esika to le cas, c'est-à-dire que ça message que e café le comité nango. Tant elle solo e bomba ma ebima. Ebima, e comité ya liloba e bomba ma ebima. Matondo. Alors toko ba nzela toko masko esika yango makile tangaka. OK. Voilà, tout ce qui est là, beaucoup de gens qui ont appelé le tout ce qui est là, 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 tout ce qui tout ce qui est là, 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 vérité, tout réécrire l'histoire, ce qui a le côté Zalaki, tout est trop bon, ça, tout est bon, ça. Voilà, bandeko to sokoma elongo na bandeko nyoso o bazali ko ya na biso to komi sikoyo na café là. Bozomo na to sokota vraiment ne sika yango. Grand merci na la police, ils ont vraiment ko s'assurer que au parleur et ça la mosala na est très très bien. Et puis sécurité ko kozala awa. Grand merci na Ate Pascal, ouais, allié administrateur territorial. Oh, bah, ça, la mosala malamu, et le monde a bandé. Tu commis, oh, les alliés café. Là, bon, mon anglais sécurité, c'est un peu quoi. Qu'on pense à na, qu'on soit à disposition, là, malamu, pour que mosala le salam malamu. Un grand événement, la première, na katia histoire, na biso. Tu veux qu'on fume le sika ma kile tanga, pour na mboka oyo. Bato ba sambe la galélo, ba pasteur, ba loba raba, so se tape, ba poitrine. Mais est-ce que vous avez dit film? Mais peut-être que vous avez fait un maquillage dans le bango pour que vous l'église. Pour que vous soyez salema. Pour que vous soyez la DG, vous soyez professeur des universités. Vous avez rendre hommage, vous avez visité l'histoire. Il y a des héros. Parce que vous avez coquille. Vous avez coquille. Moi, je suis un peu de rambonda. Mais vous avez bien fait. Et comme étant que ce n'est pas facile, les pronoms ne sont pas sauter, mais vous avez joué. Quand même, grâce au Yerosala Mosala, après plus beaucoup d'années au Eleka, nous sommes aussi un peu grâce au Yotoyo Kofungola et au Esika. Alors, nous sommes Mabino et Longo, disposition et au Salema. Bon, on a un peu Marambozali un peu Koleka. Voilà, tu es comme Esika, tu es au plateau spécial pour que tu aies un peu solo là. Naba Oyo, Nathalie Sagibino, que Bazali. Bande kona biso bazali pe biso moko mais tomi bosanaki tomi boyaki tondi makinyo so ya bato misusu to komi yo esika makila etanga pona lelo tozala onyo so tokoki kozala bien que tokoki ko ignorant ngo mais to réécrire histoire na zo bandela juste na lycée et hôtel c'est que chasseur a memi nyama na kati ya libota lobi que yende moto abomaki na zamba mais to tunate nani
totuna te nyama. Est-ce que effectivement que chasseur wana motabo makio to ezalaki yo moko mikufelaki to zaki ko bela to pe yo moko mikochaki na motambo ako kampe ko solo la to pe ko loba Diego Kao auti musika e ko découvrir ya biso ambushire sika bakoko na biso bazo sokola basani. Est-ce que ya solo ya ngona vraiment mutuna te rutuna sika lelo biso moko bi bato to zalaki sika ngoto zaki ko sokola bilamba to zaki ko sokola ya biso nzoto to ko kampe ko yeba bakoko na biso bakangami sika oyo. Et si wapi mobutu azalaka brigadier to pasaka ko kengela et si wapi na ipse ki bino ne bandeli que ngamoko en tant que mon pante sango na tomoko na tango ya président ya ministre ya justice papa Luzolo Bambi sango pantana ki to pe ba yemingi bazali un peu na ba na Kinshasa to pe na ba province msusu ko yeba que na prison e café la suki bakangi bakulu na bazako mema bango awa mais na simana ngai to pe na bilili bomoni etana ngo ndenge nini ezali est-ce que sangwana ba pesa ki biso so yaki yaka ya solo to ya lukuta bino moko bozo zo ba réponse que ezali bongote prison oyo esengeli ba bongisa ngoto ba bongisa ngote nyoso na ba image to rejoa ma solo nyoso awa alors to zali na ba représentant ya grand mouvement oyo kita wala ba yo ba batamara na zamba to ba pona nini bazara ba to zamba pona nini kaka lelo yo ne ba ndimi ko ko sala to pe ko organiser ezali le special 30 juin 63 ans après mayini ne ba e ba tamina simanango to pe bit nini ba benga ki mokili mo mbaba zala awa mbote na biso mbote monsieur le journaliste voilà ozali na kati ya bande kwa kita wala ozako kipe to pe ojora role nini po ke mokili yeba nazali pasteur yo yazali chargé na évangélisation na territoire ya Befale. Na territoire ya Befale. Alors, bobengi biso awa. Bande ko na bino msubu tinda ki bango na Kinshasa na ba plateau na biso baleka ki bakonzi balanda ki partout bazaki déjà alerté na likambo yango sauf que bazana posa ko yeba un peu topé mokili mbeye ba bit nini bobengela ki bato awa basangana. Eza pona nini? Ko la mosa bato boza ko senga pouvoir topé boza mouvement nini et tozaki ko comprendre te. Bit nini bobenga ki mokili e ya wana kafela le 30 juin. To bengi mokili ya awa na le 30 juin na mboko ya kafela pona kokundola makila ya papa na biso esika basopaki makila biso nyoso to ya kosangana to tombola bosomi ya makila ya papa na biso voilà wana ezali bitso yo babengela ki biso awa o ezali pe sous ya malamo ke komona ke tozali awa na présence ya administrateur territorial o bato benga na mokuse ate Pascal Ilolé, où il a représenté président de la République, Nao Esika, et puis gouverneur de la province de Chuapa, il y a mon côté, il y a na Mapinga, na biso Fardesse, où il a représenté pe na colonel, où il y a et puis pourquoi pas pe na la police, le moni major, où il y a représenté biso à Wapona Esika, où il y a sécurité, où il y a malamo, malamo, malamo. C'est-à-dire que témoin pe bazali. Témoin pe bazali. Tozongi epa ya papa na biso toko kampe ko yeba awa alors tukutani esika pona ni bozobele la mingi ba prison pesa la kebele ya na kati ya mboka na biso mais pourquoi kaka ekafela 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 boyebisa biso tina nini ya ekafela toko yebisa bino tina ya ekafela pona ko yeba ke esika ba koko na biso basopaki makila po mokile sikwa makande na makila lokola bango basopaki makila ya kobenga independence yango biso tozai ko kumisa mboka ya ekafela po esika makile sopanaki. Makila ya banani, tu connais ba vraie histoire. Makila ya ba papa na biso 35 personnes. Tu connais ba pe moi historique moké. E banda ki ndenge nini? Pe suka ki ndenge nini? Na mo mokuse to yeba mokili mombe ko comprendre. Makila historique moké zali boye. Bango bazalaki na mouvement ya ko libérer mboka oyo ke mboka na biso ezonga na maboko na biso po yange zaki na maboko ya Mindele. Nde ba papa na biso ba sali lokola marche ke Mindele azonga poto bana na biso bafanda na kiti wana. Na yango wana tango basalaki bongo Mindele ba moni mabe nde baye kokanga bango batia bango na ba prison. Bakangi bango batia bango na ba prison. Batia bango na ba prison ba musu na ba poste ba musu na ba territoire ba mususu awa ba meme bango na kati na kafela. Tokoye ba zakika ekolo moko ba ndeko ka ya Equateur ba onde bazaka kocha awa tonde nini. Bazalaki bande kebele baluba bazalaki ba bangombe bazalaki ba mongo pe bazalaki. Ekolo nyoso ezalaka awa. Ezalaka awa. Alors, mais bozo beta mingi c'était na 35, mais question moi de curiosité. Papa Kimbangu ou pas les capé awa toté. Papa Kimbangu ale kaki awa mais kasi ya omela kite nde a longbaki abimaki na fenêtre. Atikaki batu bande kokaka na boloko nde libération yeko sale mana simana ye. Mais au parleur ezaki ne kafé la centre toké to moni to visita ki ya ezali prison to solo lina directeur même ya prison par rapport à archive.
tomoni brique moko ba remplacer ozo ko loba fenêtre ozo ko comprendre te qui dit vrai qui dit faux te yabi magina brique abimisa ki abimaki na brique moko a perforé asali miracle abimikuna ndatikeli bande ko nae bande ko batikali na boloko nde baye ko sala bango proclamation na sima na ye kombo na ye peza la kite kombo ne zala kite ezala kite pona nini pona ye abimi akimaki boloko akei bakangi yake kokuva na Lumumbashi nde baye ko proclamer bato batikalaki na simande bango balongaki bato 37 personnes bazaki 9999 nde 37 personnes nde balongaki pona komeka mo bango bamekaki bango wana c'est dur que mabota nyoso tope mboka mobimba mouvement baby kolonyoso confondu bisika monde bazaki kokanga mais par rapport il y a miracle wana o papa kimba ozaki ko sala est-ce que zaika raye moko tope groupe pe ya ba ozo lo bana bango nyoso baka na ba même pouvoir bazala ko sala ba miracle oui effectivement bango nyoso bazaki sika moko bazaki lilo banzambe kake sika moko na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 10 verset 1 bango nyoso bazaki obe sika moko donc bazaki ba même pouvoir bazo sala ba miracle OK OK voilà alors toroye ba sous pelo moko lo lo tozaina oyo sika. Est-ce que relation banda pendenge nini bakoko ba papa na biso est-ce que batikela rabino pe parce que bino boza censé akoye ba bakimaki un peu na bazamba ba yobete la peu ya pe bino bana relation zo banda wapi to ba vérité lelo ya mokili entre Mobutu na ba koko na biso bazaki na prison e kapepe la na Lumumba relation banda esika nini est-ce que zara Mobutu nde abengaka Lumumba en tant que moninga na ye aya awa to zara ke bango nyoso bakutana ra awa et relation ezalaka ndenge nini bakoko bazalaka mieux ko tope ko sola mingi mingi nanani to ko kampe ko yeba na mwa mukuse historique bo betela biso ngo clair parce que kitawa la tambo zeki na Kinshasa bo lobaki ke bo loba to so ko mona un peu bo so ko na ebite so ki ndenge nini mais ozo bo so ko fungwa mate so ki pa na point oyo okoki ko fungwa mapona yango so ko sunga biso ezali solo monene oza ko tikala libela na libela mokili mumba eye ba pe ba réécrire histoire. Oui, merci papa journaliste. Disole zali boye. Tango ba papa na biso bazaki na boloko, Mobutu azaki soda zaki brigadier banai ko kengela bango na boloko. Ba papa pe ba fungoli bango kopo wana balobi likambo na nzambe zali yawe. Tango pe banai ko kengela bango, bakelela ki bazaki na nzala. Tango bazaki na nzala atindi bango bakende kosomba bitabe asombeli bango bitabe misato. Alobi lokola pesi biso bitabe misato. Toko pesa yo pouvoir ya 30 okosana na pouvoir mais tozana likambo moko yawa ke tolongo la mindele bakende bazonga poto bino bovana na kiti wana olukela biso mwana oya molobeli oya koikoloba likambo nde balukaki Lumumba ye lokola zaki ministre nde bapesa ke lilobana akende kosakula independance nde yango wana independance bimaki donc tout commence na kondima bitinda ya Mobutu. OK. Mwana bitinda zali mwana wa lira mingi ya. Ne parla ya zwa azwa 30. Mais olobi que ye contexte ko ya esko ya ya Lumumba. Mais bolobela ka mingi Lumumba ke Mobutu pona nini? Na banzembo na bino kutu na saki mwa ba investigation na koyoka boza koyemba même Lumumba, boza koyemba Lumumba et na ba investigation mususu kutu bondi makate ke Lumumba batumbaye ke Lumumba akufa. Mais tel sabiso dans un peu on a différence ezali nini na ndenge na bino ya Mobutu na Lumumba poto moniko Mobutu kuta koma ke mokonza mboka Lumumba suka premier ministre mais bino botele melaka ka bolobela mingi likambo ya Lumumba mais a olobi ke Mobutu ataki mwana bitinda zondi mabitinda mais ndenge nini koma ke Lumumba ofungola biso esika wana. Oui, merci les journalistes motuna na ezali malamu soki toza kolobela Lumumba pa Lumumba za ere national loko asopaki makila ndenge moko na ba papa na biso yango biso totombolaka epo ye asopaki makila lolenge moko na ba papa na biso lokola pe Mobutu asopaki makila te ye azwaki pouvoir Lumumba nde asopaki makila yango tokumisaka Lumumba pe toyembaka ye na banzembo ye azali ero national wana bombeli biso te est ce que za te po bopesaka ye batem po azaka moko na bino na kitawala wana lobi te azwa batem to azwa batem te normalement azwaka batem po na akende kosakola liloba wana nde bapesa ki batem bapesa e pouvoir mbala moko akende kosakola liloba wana en tant que journaliste. Oui, en tant que journaliste tango ayeko kuta na contact na bango. OK, nde yango wana akende kosakola liloba wana mais mutaza na pouvoir te alo bali kambuka mbala moko bokanga mindele pe bakangi mindele ezaki na ba pouvoir oyo ba papa na biso bapesa ki
ça va pouvoir mourir par pesa kai songolo. OK. Discours ya tanga ka bimaka ya bimisaka na poche et outa rende café là. Et outa kana café para ba papa na biso. Nde basimbisa ki comme molobeli yake nde kolobela yango. Voilà, est-ce que akoma rapé na ba pouvoir spirituel na ba investigation bien que balobela ngoma mingité que il paraîtrait que Mobutu pardon Lumumba akoma ka même na ba même ya roli moi. Est-ce que vraiment que bako kopé ba dotaka ba pouvoir wana bazala nango awa to ezalaka juste na ndenge mondela bimisa na film elle Lumumba simple elle Lumumba pona mwasi na bana andimi kozonga ezali solo ya solo ba betela biso to ezali lokuta hotel c'est un peu biso. Oui, merci monsieur le journaliste. Ezali abe ya solo ezali ki pouvoir oyo bako kona biso basimbisa ki yango wana banayi kosala ya ezali element exécutif. Nde pouvoir ba papa ba pesa ki yango wana ya banaki kosalela misala ou ba papa ba pesa ki akene kosakola indépendance. Donc effectivement kazaki na ba pouvoir ba pesa ki yango. OK. Histoire ba beta que juste pona mwasi na mwana nda zonga ba zoi facilement ezara solo bondimela kango tote. Bon pona histoire wana o ba kangaki ya papa na mwana to yebi yango pe to ndimi yango pe ezali ba historique balobaka yango. Qui bakanga kaye azongela ka mwana. OK. Ba betela voilà. Kabiso masolo beko betela. Ba betela bino masolo beko betela. E biso pe to koma kuna. Ba betela bino ko ndima ngote. Ba betela bino ko betela. Ah. Bino pe boyambaka yango to boyambaka yango te. Biso to yambaka yango te po balobaka likambo yo mwana pe oyoki. Biso to mwana te pe to oyoki abena mato iloko to mwana te to ndima ka te. OK. Voilà. Bosonga ma betela. Eza juste ba question, eza histoire mobimbo zali kozala koko mama. Alors, tu as sous la question, Moussousou. Pour nanini, tant on y a ce besoin, bo bomba ma makambo on y a sur la zamba. Pour nanini. Tu bomba ka makambo na zamba, ezali, liloba nzambe tinda maki ete ya mamokiri mobim. Tok tiri na trakaseri, nde ba beta ki ba papa na biso, moye ba fan sa liloba nzambe libande za kite, yango nde ba ki maki na zamba ko bomba. Liloba nzambe no kiyo kufa libanda. Yango na tina nini kindaki ko bomba makuna. Mais lobi peto yo kakiyo deklara ki ke kafele eko ma terre sainte. Merci monsieur le journaliste. Et café les ali terre sainte ya solo penza les ali terre sainte. Pour sika makile sopanaki et sika ba limo ya ba papa na biso et sopani et sika pouvoir na biso les ali na café la. Les ali terre sainte na biso lokola Vatican. Na Rome et pa na biso wa na café la. Na Congo et pa na biso wa juste na café la. Et sika makila la ba papa na biso sopanaki. Yange les ali terre sainte na biso bakitawaliste. Bakitawaliste. OK. Alors position mingi ya bino bakitawaliste face ya ya tribalisme ezal randenge nini. Ezay uniquement ka pona ba mongo, to ezay uniquement ka pona ba to bazana contrée ya équateur, to ndenge to ko un peu koyeba parce que lobby na koyoka na discours au sitaki Jérusalem, to mona rappel ba congolais pe misusu azo futa biya zo kine musika au sitaki Kamba. Toi, par exemple ba ndeko pe bakenda ba musulman baza pe na oyo na bango na mec sika wapi bakenda. Mais awa, ils ont juste pour na toyeba, ils ont pour na rara groupe morobo et position nini bakitawaliste bazala nango envers ou ils allaient les kambuya tribalisme. Vous avez la position nini toyeba clair. Biso tozali na tribalisme na ba poso mwindo te. Tribalisme na biso za ki pa na poso mundele, pa nyokoli biso alongba na mokiri na biso, azonga mokiri na ye. Biso na poso mwindo tozana na tribalisme te. Toza poso moko mukana na Efesia chapitre 1 verset 1 biso na bango toza nzoto moko molimo moko biso na bango toza na tribalisme te voilà ngonga ngwe koki to ko kampe ko tuna motuna oyo parce que bae oyo bat sopaka makila na bango awa nenge bae bisaka ke balakaka mondele yo kozonga pe bana na biso ba kozo esika ngonga ngo pe koki bana na bango ebele ba panza na mokili mobimba même ba oyo bakendaka bowumbu na Amerika lelo basali pe makambo ya minene. Ben invention est belle, les lois ils ont prouvé noir sur blanc que mingi ya ka bato mwindo nde basala ki yango mais mondele ya balu se koma ya ye. Mais awa to ya ki awa to pe bande ko bele bazo sa tendre ba ye ba bokoko ya solo bokoko pur na yango avant même mondele ya ya biso to zalaka ko sambela ndenge nini biso bokoko na biso zalaka ko ajoto zalaka fort to zalaka ezalaka ndenge nini to zonga na ngoto te. Mais to yoki awa kote akita wala au moins er moko pe bazolo ba rapé ba verser bazolo ba rapé ba nini wana to ye basikoyo eza masapo to pona nini bango ba simba ka bible to pe pona nini ba tera likambo ya bible to bokoko na biso pe foto landaka yango ou bien eza juste pour un temps to yoka réponse ba ko pe sa biso to zongi na zongi so
na papa na biso oyo akobeka mpe kopesa biso eyano pona motuna oyo parce que kuna na Kinshasa to pe na ba province to pe mokili mobimba bande ko bazana posa ya koyeba position na biso pona bokoko to pe position na biso na lelo pona maye oba memela biso nyoso toyo kaye un peu na soka ko ki un peu ko yano la biso. Oui, merci monsieur le journaliste motuna na eza malamu bakoko na biso bayaki awa koyebisa biso bokoko na biso ya pozo moyi. Soki biso tozali kosalela Bible po tango biso tokoloba makambo wana mindele bakondima te pe mokili ekondima te yango wana tokosalela Bible ezala lokola témoin bango moko bakomaki likambo wana soki batie tembe batali yaloko bango moko bakomaki me biso tozali na bokoko na biso pesa moyo ndakiseloko moko po nayebi koza makasi kote na ba verse que oyo upesi verse ezokanga pe mondele na likambo na bango moko okay. Tokende po na bokoko. Ezali na mokanda ya Matthieu chapitre moko verse moko Yesu akomaki bokoko na ye lokola bakomi bokoko ya mindele esengeli mpe biso tozala ya biso bokoko tokoma mpe ya biso bokoko ah don vraiment bandeko te eza mal vraiment c'est bien parce que ambiance ya oyo esika ekoki ozala malili te parce que likambo oyo esengeli toyeba yango et si c'était et pèse que tu motuna et pèse motuna ba yebisa ki biso boye que ba koko na biso na pèse exemple na moko ou pensa que sango kenda ki parce que bozo yeba que ba Congo na Kinshasa ezali nzela motuka sango poya na mbango poya lo mbango ezali pété mais awa bozo mona un peu sacrifice ali mosika même na téléphone moyen ko se communiquer zate mais na ekokuta pe que y a eu des grands ici par exemple ilombo bazo hotel sabiso koko na biso ba koko na biso wana ebele ba efunga ba ebese bele ba ki pe très grand ba mystique to ko kampe ko ba mais li kamomo bazo hotel sabiso que ba beta ki bango parce que bazaki ko interpréter bible na lo lenge na bango est-ce que za lo lenge ozali ko loba wana to te to ko kampe ko yeba. Merci monsieur le journaliste bango bazali ko interpréter makambo ya bible te bazalaki kote ya ba makambo ya solo oyo ko mami na bokoko na biso tango balobi mindele batie tembe nde bazwi bible na bango baye kolakisa lokola témoin pona kolakisa bango ke likambo ya bango moko eyaki na yango ekanga bango me bango babandai kolobela likambo ya bokoko na biso poso mwindo elongwa na kati na bombo bible yango na balobaki botanga bible bokokanga bible ezali témoin po tango tokosamba likambo wana bakotia tembe po likambo soki ezangi témoin ekozana tina te yango bible ezali lokola témoin soki batie tembe tolobi soki tembe tanga awa soki batali likambo wana bandimi ya solo ezalaki ya solo tobokosi te a partir ya bible soki tolobaka na monoko balingai batia tembe ok soki tokomprendre malamu kita wala eza kosimba bible tope eza kotelisa na baindo nyonso que bible eza mpo na biso comme témoin ok c'est-à-dire que soki mondele ayebisi biso ke non neti napesi ya ndakisa bozela mingi bobanza kokende na mokili ya likolo to pe boekoherite royaume ya likolo botika nyonso oyo ya se na point wana moto moyindo asala nini kote kita wala nde botea parce que eza moko ndenge roi bordon apesaki na bamissionnaire bokende bolakisa bango bokuti mabele tokuti esika kitoko na banyama barichesse na biso mayebisi bango ke bokende koteya bango baluka d'abord bokonzi ya likolo nyonso ekopesamela bango na nsima kita wala na bible tango bosimbaka yango na verse wana boexplikaka bato ndenge nini. Merci monsieur le journaliste paradis ezali nde na mabele paradis eza na lola te mokanda ya Matthieu chapitre 5 verse 5 alobi bokonzi nyonso ekozala be na mabele esengo na baoyo bakolonga mpe bakosakola mokili bakosangola mokili paradis eza likolo te paradis eza bale awa bakufi nyonso bakolamuka tokosangana na bango biso nyonso tokozala na paradis obe na mabele moto moko akokende likolo azali te ezali fausse information. Ah donc par là bandeko balandi ezopermettre biso mpo na ngai nazomona ezopermettre biso tokoka mpe koreconstituer histoire parce que eza mituna tomitunaka biso nyonso mais pourquoi babetaki kasi bapapa kimbango bapapa ilombo pourquoi babetaki bango soki mpe basimbaka mpe bibilia mais bozo koyoka faso baza kointerpretele biso biblia awa c'est-à-dire que mondele baverse bamemaki bapapa na biso to na kitawala to mpe moto oyindo nyonso
esengeli oyeba soki ba yebiso likambo o présenter bango o ezali versé o ezako kanga toujours bango ne loko oyo ba yebisa kibiso alors na likambo mosusu ona ngina tuna que biso nyonso esengeli tambo susu que toko ma ba israélite tina ninyo zo mona ke moto moindo aboyi tango mosusu moto pese na pese ndakisa ke mwana ya befale tango mosusu azaka na Kinshasa to azaka na États-Unis azo koboya koyana befale esika ya bakoko na ye azo kende ko préférer azo préférer afuta biya kende na Jérusalem akende ko visiter tombo ya Yesu position wana na bakoko na biso na kitawa la boza ko mona ngonde ngini to pe ya noni bokoko pesa na mwana wana. Merci monsieur le journaliste likambonyo sezali na tango na tango na yango tombo ya Jésus Christ est celle longue kuna na poto. Il obaya nzambe longue pa na libota na Isale. Soko tangi na mokana na Ezekiel chapitre 9 verset 3. Bokoni na nzambe tika Isale. Tango babomi mwana na nzambe nzamba yokeli bango kanda abota li bango bokoni na nzambe apesi na poso mwindo. Il obaya nzambe komiawa batika kokende Israel baya kotala ka befala wa na mboka ikafela ndesika mwana nzambe abota. Monza te kitiawa. Voilà. Alors, le rôle après, vous allez, moto, vous allez désigner, vous allez, pasteur, ah ouais, n'est-ce qu'il y a café là, n'est-ce qu'il y a ce bâton, ce baillet, les lots, mais tout coup, si n'a pas même ni à prison et café là, tout coup, si église kimbangiste ndé, et qui est, vous allez à Bango, l'ingomba. Mais bino parmi, bah, descendez à 35, pour la nini paix, bino, bah, vous avez depuis Kala, pour la nini, tout coup, si y a bino té, mais tu kuti ya batukutu bazako to musika nde bayaki kutya a pona nini c'est dire que bino moko bwa kisaki eloko yango yango na baninga musukutu bazu yango ba tipesi yango honneur to ndenge nini to ko mpeko yeba. Merci monsieur le journaliste motuna na eza malamu pona bakimbangu ba telemisi eglise awa biso bakitawa batu bazaki liboso to telemisi te otuna kiboy. Okay biso to telemisa ki ba eglise bisika nyoso nde l'état babuki bisika nyoso biso totel misaki ba église to pesa ki meme ba exemple wana babuki ale awa pe totongaki pe babuki yango batumbi yango nde biso tokoti na zamba tokime yango wana bokuti église na biso te. Ah. C'est que OK mais on ne peut biso yano lobi que ah babuka ki tout ça tu dois comprendre que tina tina vraiment ya solo boki marabuna bazamba et ça parce que bino ba déranger un peu bino mais ba te ka un peu tabana ça quitter bobim c'est la biso na na posa na mona mokanda bino bolobi que bino nde belge roi belge na bitumba ba koko na biso ba bundaki ba pesa ki nde bino parce que mokili mobimba to yebi ba to misusu soit disant oyo ba yebi donc batuna batu ba yebi ya bango batu ba dimaki maintenant tout mona mokanda te soki bino ezali ntaba ezala na sa kete to kitina mabele to mona yango si réellement que bino nde bozala kanango est-ce que ça possible. Oui merci monsieur le journaliste motuna na ezali malamu tala mokanda oyo roi boudoué apesa ki ba koko ba papa na biso na kati na café yango oyo. OK mokanda a pesa ki bango. Yeah. C'est à dire que bakufa ki comme ba prisonnier te ba libéré ka bango ba libéré bango na bombo oyo bakanga ki bango pona lilo banzambe. Alors awa to moni eza photocopie. Libération des chrétiens watchtower d'American et d'Afrique d'African libération des chrétiens bandela misusu de Befale. OK, copie pour l'information roi Léopold II à Congo Belge, Bruxelles. Oyo toujours mon roi a zopé sa ordre na message administrateur. OK, ba libérer bango. Ordonnance numéro 1641/41 ya roi Léopold II. OK. Oyo ba combo ya bato nyoso ba libéraka. OK, 37 mission. Tant ba libérer bango et puis est-ce qu'a pesi bango mokanda? Parce que nenge lolobi lobaki remise et reprise nenge sale makana biro non moto mususu asika kotina oya bimi mokanda ezalaka que comme statut topé constitution bozwa oyo ya bino kasi oya biso constitution topé sa rabino yango biso tokena oya biso ya bino oboko kambeleza wapi est-ce que constitution ezalaka tout ko rampe koyeba. Oui merci monsieur le journaliste motuna na ezali malam
tango bakabwani balobi ke bango babimate esengeli moto yakangaki bango aya kobimisa bango na boloko nde yango wana bazwi mokanda wana bakomi yango po esala lokola témoin ke moto akotaki na boloko pe abimi moto soka akoti boloko ifa abima na papier ya liberation yango wana papier wana eza kotémoigner ke tozaki na maboko na bango pe batiki biso na maboko na bango toza libéré officiellement mukanda wana po lelo motuna bato mingi ba mituna rapé parce que deux kozonga na bokoko soki tozui constitution na biso ezali presque zan et kokana makasi na constitution ya Belgique c'est à dire que to sala vraiment na lolenge na biso parce que soki otanyi même na constitution romona même ba chef coutumier balobeli bango kutu mingi te mais na bokoko toyebi ke mabele oyo ezalaka ya ba coutumier parce que chaque sika ezana ba oyo baza ko représenter. Est-ce que la libération est biso? Parce que même la Bible est comme appelé ya biso moko. Constitution pe la ndenge pe mboka pe ko tambola na ndenge ya biso moko pe ezali toté. Bon, merci monsieur le journaliste. Oyo na bak sa pardon. Oyo que soki sali lelo moko nzamboka ndi ni ali ya baba mouvement ki tawala. Que bino de bosa bato asuka roi akutana kana bino. Ki bosala kana échange ya remise et reprise. Po na makambango to rozonga ndeto zalaka na kala royaume ezongite kasi fo mo na pe mikanda yango fo mo na constitution nini o bakoko na biso batikaka ndenge mokili fe kumbama eza bongo te est-ce que bozana yango tozana yango tozana yango tozana établissement des juges ndenge ya kotambusa mokili na mibeko na bozana yango tozana yango soki mokonza mboka ya mbibino bokolakisaya to kolakisaya ezali ndenge mokili sengeli kambama lolenga kosambisa makamba mokili na bito so na suzu likamba suka koloba Likambo ya biso ya suke ezali boye. Lokola tonyo kwa mimingi. Toza ko senge pa na gouvernement abenga contrôle na ba église nyoso. Oyeza na Congo. Toye baba vraie église na ba faux église. Bon mokileza ko sikwa mate po bazu ba gouvernement mais bazana évangélisation te. Lokola mobali azangi mwasi na libala bana bakomi ko telengana. Asa kola kitawala alongola ba église oyeza liko yiba mboka na biso. Ba église nyoso ya mindele zonga basa kola kitawa na mokili na bango oyo bango bazwaki na nzela makila na bango merci to rejoindre motasuka pasteur Ake pour na rosuki sa émission yo na benga ka yo ozali le rôle o balobaka que mwana moki ake koluka bitumba na mikolo amoni bato na ba paquet mais yake koluka bitumba lelo to yo kokuta na bato nyoso bazaka na sima na ye Tu veux comment na esika yone moto yaki na Kinshasa oyaki osali be mission oyo tikuna na nu makambo yango isalaki ke tina ke to kita awa osuki sai pa na yo lilo ba ko sa ko kyo sala na ngo yo adresse na mokili mumba bon merci papa journaliste kande na ebisaki yo ke lisiko ya Afrika ya Congo izande na prison ya Ekafela nzambe pe asali grâce bakoko pe basali nazalaki sirte ki okokoma e kafela bapesi yo mopepe okomi e kafela nyonso oyo batata balobi eza malamu eza ya solo liloba ya suka kaka moko kaka gouvernement président Tilombo abenga ba eglise nyonso asambisa ba eglise Paul Lokuta na liwa ya mboka oyo na pasi ya mboka oyo ezande na kati ya ba eglise Abenga ba église. Mokanda na 1 Samuel chapitre 16 verset 6. Il faut basambisa mangomba. Soki mangomba esambite kimia ekozala kaka te na mboka na biso. Soki mangomba esambite baluka église indépendance. Oyo penza esimbaki mikanda oyo mondele atika kimboka oyo. Congo na biso ekozala kabwe. Et puis tokobanda kozala kaka na loi ya ba président. Toko koma na royaume oyo mondele alakaki na mbo na bakoko na biso te kaka oyo akoti alongwe désordre na désordre to ana posa na ordre abenga ba église nyoso atika ta église moko te kaka ndenge kamera ekomi ekafela azo ba église nyoso afandisa bango na mesa kitawa la fandao catholique fandao protestant fandao na mangomba nyoso oyo ebimi to yebite kote bauti mais ba mission ezaka misato mission catholique Matelite kinga bimiwan. Protesta.
mission kita wala mission ya lisiko ya Afrika noa oyo epesa ki Congo bonsomi bokonjo lelo tokomi président Muindo ministre tala ateye yo Muindo na epoke wana tozaki na Muindo akamba mukiriote me potozo a solution liloba ya suka kaka tata président Tilombo abenga ba église nyoso asambisa vérité oyo eza na kati na kitawala po ebima boyeba pe bomona pe miracle yango esalem il faut ba église esamba soki esambite tozapeka bo tozapeka na loi ya ba vote okoti lobby obimi mais soki kaka président moka yambika ka ke asambisi ba église ba pesi e bonsomi tozui pifo na bizo ya roi ndenge roi Philippe ayaki alobaki na ye kosenga bolimbisi bolimbisi yango asala biso na Congo nini pape ayaki webi ndenge bayaki wana bayaki po na kosiri salikamboyo me bakonji na biso bayebi tina ya likambote kitao ala asengi tosengi ebelete tosengi biloko na bangote tozo senga kaka jizema ya ba eglise ya basambisa ba eglise liloba na ngai ya suka bande koboka mwate ndenge bomona kangai pe bomoni nga liboso lisusu ya batata na ngai eza mosala nzambe apesi moto na moto mosala naye oya ngai mosala kaka na kende na tumbo la kabata tabaya babunda nyoso topesi papa président Tilombo mbote na ye abenga ba eglise na sima ya milulu ya kitawala po akanisa pe mission kitawala po kokanisa ya mission kitawala ezaka soki to sambi wana ozomona po asambisa ba eglise po kitawala apesa ye loko azana yango na maboko désordre sila na mboka na biso. Merci Libota. Merci. Vraiment, il s'est trop bande ko nyoso e café là. Et puis grand merci na ba autorité nyoso ya province ya Tchouapa. Vraiment sécurité les kani très très bien. Mingi kutu na zo ki même ba appel ba linga ki kutu te ke to ko kampe ko ya parce que ba nungu nungu par rapport ya sécurité ba sango to zaki ko yo ke zaki ya mala monté. Ti na nini na kiti to zui risque wana même ebelé même ba konti même ba zo mona bo moni même ba konti ti ba ye ko assister na nyoso, c'est-à-dire que sécurité ezana nenge ya deux fois té village même bazomo na banzété boy mais ba élément bazali partout pour na que ko s'assurer que population ezala malamu événement ele kana malamu kimia ezala biso moko na bilili boko boso ko mona que mayenyo soto ka ki pona e café la mayenyo soto ka ki pona côté ya Tchouapa ezali lokuta to pesi vraiment matono mingi na ba autorité ba sungi biso vraiment côté ya sécurité et puis to pesi pesi sous matono mingi na ba ndeko nyoso o ba sungi biso au parleur mokili mobimba na bisaki bino mwana mokebe tarambo na mikolo pe babinaka mingi batu na ranga yo elenge boye me makambo kendo kotumbo la ko kipo makendo kendo luka e bangi sakayote ya we il faut mbonda pe il faut bina pe tsiyo pe mokolo fobi na l'équipe beti tina ni tokute na bango boyoki biano ba pesi biso par rapport à la question de Zanango, mais ici l'été. Président de la République, comme ici, on a toujours répété, Mingi sont habitués tout na awa, mais ils sont attaqués par première dame Baébité. C'est là tout la question, que maman Denise Nyakiro Tshisekedi, Mingi Baébi même pas premier ministre, comme on a Baébité, mais Bazali, ba Congolais, Bazako jouir, topé Bazako bénéficier, faut pas ba bénéficier na ba droit comme Congolais nyoso, ba ko kozala na droit ya communication. Bako kozala pe na droit baloba pe bayo ka pe bango bako kozwa na bazala na droit ya komela pe mai malamo parce que tant baloba ka Congo baloba ka pe bango na ye wana ba investigation mingi bazala ba carte de lecteur te ezate ke pona seni e koma kite mais parce que pas si o bazali ko mona ezo pesa miso su courage te bako ka koya boye kute zo sala bango esengo tant ba moni ba konti ba ye awa ezo le ke la même ngana tuna ki ba konti miso su ba ye par quel moyen. Il fallait basa la soube fort pour que bako ko kata banzete pour na ke population nyo so bomona ke batuba ko ko yawa ezali facile te bazali ko mona pasi bazali ko mona pasi singela ki ke toko matoko ko ko mona toko ko pe ko yebisa bango toko ko pe ko belela c'était nanga mosusu na ba ressortissant nyo so ya befale pour to souki ça bo sali nini pour na bande ko ya bino soki to retourna na ba voisin mais bino ba kolondako bozali kuna bozo sala nini biso moko au parleur e komaki pote ebelela to komi na suka pe to kutena bino na mikolo ezali koya na le même plaisir bye bye.